Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas toujours Mutunabino Obolingaka. Merci Nabino Batuza Kozoata Yako vidéo Yako tala ba vidéo nangati na souka. En tout cas naza vraiment reconnaissant. Bino Batuza ko partager ba vidéo, boza ko like, boza ko aimer en tout cas merci à trop. Bino pe batuza sala ba commentaire, merci ya trop. Bino batu ya sika oboti ko découvrir ngai comme nanga Gilmas. Na usenga na bino kaka bo s'abonner massivement na chaîne ya Chronique du Net TV. Bokozala jamais desi ndenge na lobaka toujours. Déception onaza nango eza pona bana wenge génération wenge ya général. Soki totali ba vie Eliot Mondombe. Pe a son âme pe nani yakin pui. Faso bazalai ko sala marketing ya wenge. Na faso lelo marketing e komi ko salema, tozo mona ke shite munene za wana, eza manke munene. Bana wenge boko bozo sala nini, sisteme ya marketing e shanja. Sisteme ya kosale la makambo e koma na ndenge mususu. Teknoloji ba kabeli biso ya pamba. Internet eza na maboko na biso ya pamba, toza na ngona ba telefone. Pourquoi tozo koka kozua, konini kozua jete? Bota la quartier la te faso marketing na bango baza ko sala. Toko loba verite foto loba kayango. Awa toti ko nini. Bana bap toti ko kuta na Guine. Bana wenge. Vienzo nena feregola bakuta ni na Guine. Makambu ya promo ya nini ya marketing wana na makambu boza ko loba. Eske za eza wana. Boza ka komi fingisa. Ko sala ba kritike oyo eza e komemelabino elo kote. Na kote mususu. Fali pupa azako rafle banini ba kontra bino bozako bundisa nanu ba spectacle bozako lobela ba spectacle makambo batwaze kolobela na 2010-2004 nde bozana ngoti lelo na 2021 pandake ke ba misusu batu ya quartier la te bazako mona makambo na dimension mususu bota la vie quadra kora ye moko fasa sala ka makambo na ye. Aleki bato ya marketing na ye moko. Ye moko aleka na makambu na ye. Aza kolobela ba makambu. O etali musique makambu na ye. Ya visibilite aza kosala ngo chaque jour. Po ba na minicho yo. Ba a mouvement nyo se za ko konte na marketing ya lelo. Yango boza kotala faso nani. Anani yo. Falipu pa za kosala marketing na ye. Eza ko resir. Eza la nandenga ko kritike, toza ko kritike fali mingi, toza ko lobela ye mingi ba makambo ba bases, mena derrière ya makambo wana nyoso, fali pupa aza ko travaye, aza ko rafle ba trofe, aza ko rafle ba kontra. Na generation maison mère, na generation wenge nyoso za la ya BCBG, bino boza ko sala nini? Sisteme nini oyo botia, oyo ko sala ke wenge na bino we continue. Apare ba critique, apare ko fingana. Bino makambo nini boza ko sala. Konsere oyo ko memela bino pe ba kontrate, ko memela bino pe eloko te, boza ko lobela eloko se lekaki. Oye, soki bo lobela ka makambo wa konsere oyo, ava e betama, elinga ke zala bien. Toti kala ke jamais ko yoka makambo wa konsere oyo ya Guinée Équatoriale ava. Ebimaka ka une semaine ava, soki 3 jours ava, toyoki pe batu bakiei. Makambu ya lelo batu balobela kango ata 1 mois avant 2 mois avant boza kolobela po esala marketing bota la vienzone ye moko fasoza ko bunda pona concert na ya Zenith azole ka chaque jour azako update nini na ye ba réseaux sociaux na ye za la Facebook eza la Instagram chaque jour azako nourrir chaîne na ye ezako évoluer apare wera sono na maison mère nani mtu azako sala makambu wana. Nani mtu ayebani soki wera lelobi na beti nano un mois na ndaku nani au continue nango papika kole pe makambo internet on dirait azo maîtriser yango te botala na banani falipu pa fasaza usala balobaka ba action ya malamu il faut ko imitaka yango soki likambu eza ya bien boyo kakasoni te ko sala même chose wana makambo nyoso oyo bato ya quartier la te baza ko sala surtout papa na mwana ko fiolo mide na falipu pa. Côté marketing na bango, côté promotion na bango personnel, baza ko komite ka makasi. Evreza la bien, evreza la bien te, ba yebi ndenge ya kokota na ba réseaux sociaux, ndenge ya ko nini, ya ko sisite, ya ko excite batu, bata la bango, bayo ka bango, baza l'interesse na ba activité na bango. Ce qui ne se fait plus,
na ba génération wenge. Génération wenge kaka izaka mutu alati abandi koloba. Mutu alati abandi koloba. Mutu akomi ko bima mikolo mwa muke lisusu abandi ko akoprendre je e komi eritye wata. Akomi ko koprendre je. Akomi ko koprendre zo kende deja. Me apare ba ngonyo sika. Mezo mere tolobaka chaque jour e bimisa batu e bele. Feri, baba bindomi, batu boza baza e bele. Ba J3, ba JDT, boza e bele. Nabino nyoso wana. Poto yo kapenza ba kombo nabino na ba kontra. Obo batu baza ko rafle e komi pasi. Pourquoi? Se leo scram Poutine za ko bunda na nivo ya poto. Feri gola za ko bunda. Bino sika boza bo bunda, sika bo bunda na faso ya ko rafle ba kontra. Monde a lelo eza montre la visibilité. So ki boza ko micheka na réseaux sociaux, pona ko critiquer, pona ko bimisa ba critique, ezo simba lisusu te, eza bien te. Bokota na réseaux sociaux, pona ko créer visibilité moko positive. Visibilité o eko créer curiosité ya ba boss, ya ba firme belé, ya ba compagnie minene. Parce que ba compagnie minene za na posa ya bato o baza kumona, baza kotala bango chaque jour. Ba compagnie minene za na posa ya bato ba visibilité. Baza na posa penza ba miziki te. Mutu za na visibilité makasi mutu ako zwa kontra. Yango bomona ka vwera so na zwa ka toujours ba kontra na ye. Parce que kombo na eza toujours wana aza komiteka na ba réseaux sociaux makasi. So ki totali pe kotoyo, fali pupa aza komite kamakasi boko mona ta so banzembo zo mata penza te me ye personne na ye personne na ye ki fali aza komite ka yango aza koyebana batu bazako bazana curiosité ko mona ye ya koyoka ye parce que aza toujours là ba musicien misu boza ko sala sambla ko zala wana mais so botali penza boza ko forcer boza penza wana te boza wana te makambo kolobela bino penza ezate lelo sikaso muta bandi kolobela fali azana makambo bela kolobela fali aziba kontra a kiti deja ki azo prepare so ba concert me ba misusu bino sikabo boza na Congo tere na bino boyebi penza tere kitoko pourquoi boza capable te ko rafle ba kontra ka na mboka wana muto azali me bana wenge boza ko bebisa boza ko kweisa medaille wera loba bo trahir kurate sika bino bokomi ko trahir bozo ko prendre système ya nini ya mezo merite mna moni boza ko prendre penza te idéologie ya baya wenge lelo mutu aza ko sala wenge etikala eyokana ekomi vie na biso tsone bino ba petit ya wera son ba petit ya JB ba petit ya bale makaba ba blaze bula boza wapi wenge ekomi kaka kombo mena ndenge ya makambu boye ba resiste za lisusu te wera kozala akosala force ye moko te bo pesa ye force bo tia ye force bo tindika ye azako bundisa na kombo ya wenge for vie na biso wana parapo na ba vie misusu foko lo baka verite lelo visibilite komi makasi e komi makasi na maboko ya fali pupa visibilite makasi kolobela fali so bo komi na bokoti na YouTube na Facebook na YouTube, na bain, makambu nyoso. So ki fali abeti konser, ekota lema koleka batu nyoso. So ki abimisi mizike koyoka na koleka batu nyoso. So ki eloko nyoso faleza kosala, oyo mizise musu wa kosala, ya faleza kotalema makasi. Batu waza kolobelango makasi koleka batu nyosusu. Pourquoi? Parce que ya koprande sistemi ya internet, ya siya koprande sistemi ya visibilite, asiya koprande monde ya teknolojia lelo, eza visibilite. Mais bino bana wenge, boza pena bozo vivre na même situation ya fali, boza ko vivre na bozo kendeke poto bozo zonga, boza na ba réseaux sociaux chaque jour, boza ko télécharger makambu. Ata soki ko télécharger, il faut ko comprendre pe système ya réseaux sociaux. Batu ebele baza na ba Facebook. Mais ba yebi ko sale la Facebook te omona lelo a télécharger tele photo ezaka ya 10 personnes bazo ko like yango 10 personnes pendant que za chaque jour na Facebook mais zate parce que za ko télécharger nde batu ba kotala yo Facebook epesa na stratégie ya ko sale la po oza la pe public oza la pe mutu yo batu bazako ko follow a mingi
Eza ba strategie boko tia wana. Eza nango makambo ya kotange la te ya oke nango klase te na ba universite te. Eza makambo simba telefone na yo. Ye tanga, kende na ba Google, tanga nenge nini basala ka pona ko sala boy na boy na boy. Basala ka nenge nini. Il faut ko se cultiver, ko se mettre à jour na makambo nyonso. Makambo oyo falaza ko sala, eza makambo oyo fere ya ko sala, makambo richepia ko sala, bango nyo na ba Fabregas, ba miel de sobo ko sala ango. Mais pourquoi boza mesure te? Boza bino nyonso na génération moko, même système. Bino nyonso boza na ba téléphone na nenge moko. Pourquoi fali ba kolobela ye mingi koleka bino? Bon mitu na kanama ba question wana. Pourquoi baza kolobela fali mingi koleka bino? Stratégie nini oyo fali aza kosala oyo bino bo kokate? Bon mitu na nano question wana. Eloko ya facile neti ba Instagram. Na bana okuboko mwona penda mutu. Na nani oyo tolo baba nani? Ba youtuber ba komi kozala ba komi penana ba nombre d'abonnés ko le kabino ba musicien soit disant ba leader de masse bozo sala makamu na bino na ndenge nini ezala mutu ya youtube ya mukia pamba ale kabino na ba nombre d'abonnés bino ba bozana ba every bozana aura ko le kana télévision bozana aura ya kosolola ya koloba bora ya ko attirer nini oreille ya nini ya public me bozo ko kate. Lelo se bache interview ya Fali, bache ya Eriche, ya Fere, ya Wera, ya Jibe, ya Kofi, ya Fali kotali mamakasi paske asia yebi sisteme nini akosala po batala ye. Asia kreye deja kiliozite na mitu ya batu, fo batala bayo kasoki ya koloba nini. Bino sisteme ako kreye kiliozite bozoko kukayangote, koma ako kreye kiliozite ya batu, fo batala bino. Izo leke langa. Ezo leke langa me bino kaka biso tozaba wenge bana wenge bana wenge me monde ya lilo. Eske ezo kutambula na kibana wenge. Muto naza kosepe koko felicite pe mingi. Muto aza penza bozomo na sikse eza yusu penza te. Me aza kotenire makasi na barezo soso eza Poutine. Poutine o penza selo skra me aza kotika te. Bato oye fe pa nja ba koprande sisteme ya rezo sosese ba cappuccino, ba miel de son. Eriche wata azako meka, tozako mwona azako meka. Azako meka. So isha ala da kelke mwa ba demu, ba topese ba ane moko, akuko mape likolo. Me, ekare za mulai entre Fali Ipupa na bino nyoso ekare za mulai. Bino nyoso bozako bimisa ba album. Bino nyoso. Boko kritike koto, boko kritike koto, to mata, to kita. Visibilite, ezana maboko ya Fali. Pourquoi bino bozoko kakosgozo visibilite wanate? Bamboka misu to monaka, batere baza kolobela ba mizisye, ba mizisye baza soki 5-6 bozoko kate botala nan telemake bangonyo soba visibilite za makasi. Mena Kongo tolobaka Kongo ya miziki, Kongo soki ya baka, Kongo ya banga indenga. Me visibilite apama bozoko kate. Bozoko kakwatire kiliozite ya batute. E puis kaka makamyoso ngai wenge ngai boye nga boye. En tout cas to comprendre to changer système. Ba système ya kalawana ba 2000 ba 1900 ezo sala ezo simba isusu na ba génération ya lote. Ezo simba te. Bosi bo mekango deja bo meki combien de fois ezo simba te. Alors faut bo changer système. Système ka téléphone. Zwa téléphone na yo. Sale la téléphone. Comprendre nenga nini baza ko sala la téléphone. Téléphone ezana ba application ebele ezana makambo ebele na kati. Bino kaka bozu téléphone kaka pona ko benga ka bato. Pe kukanga photo. Téléphone ezana makambo ebele na kati. Boye ko la téléphone nenga nini muto kiko kotini ko sala la téléphone pou nenga nini kiko sala la kombo na yo muto yokana deja ba yoka yo na ba nzembo ebele mais ozoko kisakutu 50,000 abonnés te na chaîne na yo. Et puis, on a eu la compétition, on a eu la Fali. Bozo mwana teke ko simba te. En tout cas, on a eu la boko, bo sala makambu nandenge ya kilelo, bo tika makambu ya kilobi. Naza, en tout cas, mouto na lobaka mingi te, na yaka kana ba analize moko, réfléchi pe ubiyo. C'est moi, Gilmas, toujours, bo s'abonner na chaîne chronique di Netio, bo zala ka jamais dessine nge na lobaka. Ciao, et à la prochaine, c'est moi, toujours, votre serveur.